Bonjour et bonsoir, mbote, ba papa, ba maman, bandeko ya RDC, mboka nanga, mboka na yo, mboka na biso. Wape pa ibozwami biso yo, émission na bino nani zoba. Désormais, émission Oyo ekobanda koleka na chaîne na bino Kin 24 chaque jeudi ndenge zo na sikoyo à partir de 17h10 bongo rediffusion na yango ezali vendredi na 7h20. Encore une fois, merci na bakambi ya chaîne ya monene na kombo ya Kin 24 pe merci na bandeko nyonso oyo bazali na réalisation mise en onde enfin que tokota na bandako na bino bongo bobo sanate. Quatre émissions oyo nani zoba officiel nde kombo ya site pe chaîne na biso YouTube. Nzambe apambola yo apambola mboka na biso Congo. Boyebi bien que biso bande ko na bino ya mouvement citoyen 4C o tozali ba géniteur. Ya émission oyo nani zoba wape pa ngai moko ya bakambi coordonnateur Zakari Ekilabolo oyo nazali. Objectif pe raison d'être na biso ezalaka article 70. Yango moni na ibandeli mbala moko batengeli article 70 pona koloba ete moto moko te akoki ko ignorer mibeko. Mon frère, ma soeur, papa, maman de ko mwasi mwana moketo pe mokolo oyo alobi ki azali congolais toyeba yango ke congolais ezali oyo ayebi mibeko ya mboka na ye pe akoki ko ignorer yango te pamba te balobi na biso na Biblia et mon peuple périt faute de connaissance. Oui, n'est pasteur na biso soki. Alobara na biso papa Robert, alobara chaque fois que mon Christ azalaka chrétien te na église, mais azalaka chrétien na libanda ya église. Et pas na biso tozali ba congolais kaka te po tozana ba parti politique, mais naza na parti politique, to naza na mouvement citoyen. Nazala na pouvoir, topé nazala na opposition, nazali obligé de refaire valoir ba droit ya mboka na ngai, pe ko senga na bao ba ko kamba mboka na ngai na bango tozala na se ya mibeko. Talatina na kati ya ba raisonnement wana, mouvement citoyen 4C etie pona yo mission oyo nani zoba. Na mission oyo nani zoba mingi to touchaka makambo oyo etali mboka na biso. Comme balobi na mibeko ete moto moko te akomaka juriste oyo ya lingi mais pamba te biso no sozali na lotomo ya koyeba mibeko oyo buku oyo ya mokie kasi yango ezali mama pe tata ya mboka na biso babengaka yango mobeko lukunzi ezali bongo constitution bongo biso na kati ya émission oyo nani zoba toyaka uniquement ko parler makambo ya Congo par rapport ya constitution. Pona nini par rapport à la constitution pambate constitution ezali buku oyo atata mokonzi ko na biso po kota na pikiti na ya bokonzi ala pakanda ilikolo na yango bongo ba cours et tribunaux ba premier ministre batonyo so bachaka loboko likolo na yango pona kotalisa ete yango ezali mama petate ya mibeko ya mboka na biso kasi ya pasi pe ma ezali komona mingi kati na biso ba congolais bayebi yango te mingi pe kati na biso ba congolais bayebi yango mais belingi ko partager maele wana bandeko mosusu te bongo biso mouvement citoyen 4C na rubrique oyo nani zoba toyaka ko réfléchir oyo ekomama toza ko inventer te ndeko na ngai yango wana en passant na kosenga na bandeko basi pe mibali papa maman ko confondre biso na parti politique te soki oyo ki makamna émission oyo sepeli si yo te yeba ekeze émission te eza texte pamba telelo bino bandeko na biso ya politique o boza na pouvoir topé na opposition bolingi sous vérité te ce qui mutala bi vérité a komi haineux ce mutala bi vérité a komi jaloux ce mutala bi vérité a komi kadiosha en vérité to sala nini ndeko na ngai mokonzi oyo za ko soutenir lelo abota makamboko ezalaka lié nanga na yo toleka mais Congo nini autre tikela bana biso mboka lolenge nini oyo kanyaka etondi toza na kati ya mboka oyo tata mokonzi ekolo ye moko opesa confiance na justice te toza na kati ya mboka oyo population eza na confiance ya basoda na ye te bapolisier babureau de tracasserie ya kosakana te toza na kati ya mboka oyo tozoyeba te tokamami na humeur ya batu to na mibeko alors nga nayebi ete Congo RDC depuis
indépendance, dans l'article 1er de la Constitution, nous allons appeler République démocratique du Congo. Et ça un bien commun, et c'est un moto na moto abongisa. Bon, moto pas abongisa, et c'est un moto na amiyeba, pe ayeba. Tarati na biso, ça contribution na biso. Tu as une émission, oyo, poto kabola maele na yo. Ce qu'on a moi likanisi, comme la biso na WhatsApp, na numéro, ça comme moi lancé. Ce que vous avez à vie, pesa biso, pambate, nenge balobi na Bible, nous connaissons en partie, nous prophétisons en partie. Ngana zoko sabino ngai wabino Zacharie kila bolwa, mingi kati na bino bolekinga na mahele, yango na aposa bopesa nga bonya na bino. Merci na bande konyoso ba kokomela biso. Merci na bande konyoso ba otinde biso ba message. Ndeko na ngai, mboka na biso sana makambu ebele. Tokongi koloba makambu nyonso te. Objectif na biso na émission ezali faire réfléchir l'homme congolais. Tout ça a été moto ya congolais et banza pe Emmanuela nini esengeli bongo pona mboka na biso Congo. Encore une fois, merci na bandeko na ngai Jean-Loup Boketchou, merci na ndeko Gerlin pona image person malonga oyo opesina mboka na biso. Ce qui est dans la complicité, na kosenga na ndeko na biso Jean-Loup Boketchou, wapi epai bazali na réalisation. Article 5 de la Constitution. Article 5. La souveraineté nationale appartient au peuple. Tout pouvoir émane du peuple, qui l'exerce directement par voie de référendum ou d'élection et indirectement par ses représentants. Aucune fraction du peuple ni aucun individu ne peut s'en attribuer l'exercice. La loi fixe les conditions d'organisation des élections et du référendum. Le suffrage est universel, égal et secret. Il est direct ou indirect. Merci encore une fois, Ndeko Jean-Loup. Pena Ndeko Nangai Gerlin. Ndeko Nangai ezali makomi oyo ngai Zacharie kila tende na komi yango. Constitution lobi na biso ete la souveraineté nationale appartient au peuple. Kibokonzia solo et simbamaka na peuple. Bon autant baza koloba peuple. Na lo yango mbala na mbala ete peuple ya moki azalaka te peuple pe ya monene azalaka te elingi koloba te ke mutu oyo oza kopartage na ye bameme avis te ou bameme opinion te nde ya longwe peuple yo komi peuple bandeko ya pouvoir bandeko ya opposition to pe société civile lokola biso nyonso wana nde tosali Congo biso wana nyonso nde tobengami bakongolais biso wana nyonso nde tozali ko constituer mboka oyo Congo. Esengeli ni? Esengeli lokola pouvoir et outil epa ya peuple. Balobi na biso na voie élection ou ya référendum, nde toyeba kopona bakambi. O babengi bango na lopoto ba dirigeant, o topesi bango mpifu ya kokamba mboka. Topesi bango mpifu ya kokaba mboka pona bolamu ya bakongolais. Topesi bango mpifu ya kokamba. Pour on comprendre ngai très bien. Na kosenga na ndeko Jean-Loup Boketchou, pe ndeko Gerlin, bati la biso article 58 pe 59 ya Constitution pour omeka ko comprendre na imbola yo mwa moke pour ososola. Article 58 et article 59 ya Constitution de la RDC. Article 58 de la Constitution, tous les Congolais ont le droit de jouir des richesses nationales. L'État a le devoir de les redistribuer équitablement et de garantir le droit au développement. Article 59 de la Constitution, tous les Congolais ont le droit de jouir du patrimoine commun de l'humanité. L'État a le devoir d'en faciliter la jouissance. Merci, Ndeko Nangai. Oyoki, pouvoir ezali ya peuple. Makomi ezali Constitution, mobeko likundi elobi ete Congolais nyonso esengeli na ye a jouir na bozwi ya mboka na ye Congo. Congolais nyonso azali na droit, azali na ndingisa ya kosepela na bonsomi na bozwi ya mboka na ye. Mais kasi Congolais nyonso tende akokota na administration. Ndeko na ngai Congolais nyonso tende akozala ministre. Congolais nyonso tende akozala administrateur ya territoire ou gouverneur ou nani. Elingi koloba boye ndambu kati na ba Congolais boyebi yango bandeko na ngai mingi kati na mboka na biso tozali ba chrétien. Boyebi yango même bana nyonso ya Israël tende bazaki ba lévite. Na kati ya bana Israël ezaki na bana oyo bazaki ba lévite. Mais na kati ya ba lévite nyonso tende bazaki sacrificateur. Na kati ya ba lévite ezaki pe na ba sacrificateur.
Par là, elingi koloba nini? Pona bosomi pe botongi mboka na biso, biso nyonso tende toki kozala na kati ya administration to na kati ya gouvernement. Et c'est na kati ya bato bakozala na gouvernement, pe moto nyonso tende na gouvernement akozala premier ministre, to na gouvernement akozala président de la République ou Assemblée nationale. Moto na moto azali na ngolu, nesiko akoki kozwama. Kasi nesiko oye akozwama. Mosala na ye sengali asala pona ya ba congolais et sengali a se référer à l'article 58 et puis article 59 de la constitution. Où le lobi na biso ete congolais nyonso azali na ndingisa ya ko jouir na richesse et bongo l'état mbulamatari azali na lotomo ya ko sala ete congolais nyonso asepela na bozwi ya mboka na ye na nenga nini oyo yo congolais to yo pe ministre to mbulamatari okosala ete po ba congolais nyonso ba jouir ezali na tango oyo bokole ba kosala oyo mibeko etindi bino nalobaka yango ozali premier ministre ya liboso ya Congo te ozali pe président ya liboso ya Congo te je te garantis okozala pe ya suka te mais le problème oyo nga nazalaka na yango na mitunaka qu'est-ce que les congolais vont retenir de toi quand on va commencer à parler du Congo on parlera de toi tu étais ministre qu'est-ce que tu as-tu fait pour les Congolais? Et d'aller participer en plein 21e siècle. Tous ceux qui vivent dans mboka oyo, ceux qui moutou à côté aux affaires de l'État, directement titre wana, et les qui est na gozala. Ah oui, yebingade, na excellence. Ah mon frère, oui, aux députés, aux ministres, babeng rabino d'excellence. Mais total en face, vous excellez en quoi? Ceux qui les lobes congolais comme modèle, en quoi nous pouvons être fiers de ta gestion? Papa, maman, yeba yango, moto moko te na mosala na ye, asala rapport na ye moko te. Li fouti rozwa yo moko, mais batu esengali bazu sepela na mosala na yo, pe batu ba bika na mosala na yo. Alors na kati ya mboka na biso Congo, ceux qui pèsent ali chance, ceux qui pèsent ali malchance, na ebite ndenge nini yo koyoka yango na ndako kuna. Pambate, depuis tokota l'indépendance, tozalaka diriger na tulu na eteni ya bato o benga bango ba politicien. Bongo ba politicien nyonso depuis accession à mboka na biso na indépendance, depuis kaka coup d'état o eleka entre Kasavubu na Lumumba et Mobutu, si lelo ba politicien ba lakaka peuple. Soki nga na koti na kosala, oh biso tolobi na émission oyo nani zoba, tozala besoin yo la kabiso te. Tu as besoin congolais ayeba c'est quoi les devoirs de qui na kati ya mboka moto na moto pasa zali nampifo oyo mboka epesiye lotomo ya zana yango devoir na ye ezali nini pona bolamu pe bonsomi ya ba congolais ndeko na ngai na besoin te ke awa tuzoke na ba élection bobi ke mikolo yo ezana loko msusi ya koloba ezaka au postuler te et honorable tout le monde maintenant aza honorable okokota na parlement bien sûr. Mais ba ono no bakota liboso totinda nini oyo basala pona bolamu ya population pamba te article 58 elobi congolais nyonso azana lotomo ya kosepela na richesse ya mboka na ye bongo l'état azana devoir ya kosala ete ekabwama ndenge elongo bani ndeko na ngai ezalaka soni pe pasi pona yo oyo betaka toujours maboko na ba homme politique ezala ba msuba zali expert en banderole ba msuba zali expert en drapeau côté manango na nzela ba msuba zali expert na kokole ba kaliko na pexi bino bosala yango te mais talanga na misu to tunana parti politique oyo yo wana autorité morale oyo bino wana soki azali aux affaires ya l'état nini oyo azali kosala pona bolamu ya ba congolais ndeko na ngai papa mama wape pa yo zali ko bosa ne loko te Congo est botami na 2018 te na 2019 te notre pays a déjà été indépendant depuis le 30 juin 1960 notre état était un état indépendant oui. Avec l'indépendance, c'était quoi le rêve et le souhait y a des dirigeants de l'époque? Naza kwa bisa yo papa mama. Soki bakola musa papa Kasavubu na tombo na ye na lilita na ye, to bakobimisa papa Kimbangu akoloba ete tolukaka indépendance po ete mwana nyonso ya Congo abika malamu pe na kimia na mboka na ye. Mwana nyonso ya Congo abika malamu pe na kimia na mboka na ye. Bongo totala na en face lelo.
63 ans après l'indépendance, boni biso ba congolais toza kobika na kati ya mboka na biso. Nani zoba soki to réfléchir te ngai na yo. Nani zoba soki to komituna mituna te ngai na yo na o etali mboka na biso. Lobi elekaki batalisa biso ke Congo ezali ya Mobutu. Lobi elekaki ekomaki Congo ya Kabila. Lelo yo biso pe bako mesali Congo ya Tshisekedi ya Fachi Beton. Bon siko biso na 4 mituni mokolo nini to koma na Congo ya ba Congolais. Ah oui. Oyo Congolais akozala fier ya mboka na ye. Ndeko na ngai ya koloba ezali mingi kati na bozalisami ya mboka na biso. Na lolenge oyo bakambi bako kamba biso ya koloba ezali mingi. Mais ya motu ya sengeli na yo osimba pe oyeba ete article 58 ya constitution elobi ete objectif ya l'état ya Mbura Matari, l'état a le devoir de les distribuer équitablement. Comment on peut savoir que l'État a biloko ya mboka équitablement? Nous allons dans kosala ete mibeko ezala likolo na batu. Ezali pasi pe mawa. Tozana mboka oyo bato bazako banga mibeko te ba obanga nde batu. Papa maman talanga na misu. Yo oppose pouvoir ya kozala aux affaires de l'État. Aux alliés ministres, aux alliés PDG, aux alliés général, colonel, capitaine, n'ebi fonctionnalité au l'État et PCO. Total à la mise. À quoi sert qui capitaine nayo, qui major nayo, qui général nayo sans la population? Ce qui population est zade. Si n'a pété nayo ya armée zanini. À quoi sert qui ministre nayo, qui PDG nayo, qui PCA nayo, qui docteur nayo sans la population? Nekonangai eloko nyonso ezwaka lotomo soki ezako sala o esengeli kolanisama na vocation na yango. Oui, ozali le président de la République, ozali premier ministre, ozali ministre PDG, j'en passe. Quand on se regarde en face, qu'est-ce que les Congolais vont retenir de toi conformément à l'article 58 et 59 de la Constitution? Qu'est-ce que les Congolais vont retenir de toi conformément à l'article 58 et 59? Si tu ne sais pas, dans le lecture l'article 58, puis l'article 59, oyoka na simanga na chité. Article 58 et 59, il y a Constitution. Yo zali président de la République, yo zali député national, yo zali ministre, yoka oyo Constitution lobby, bon totalana. Toyoki, tolanda. Article 58 de la Constitution. Tous les Congolais ont le droit de jouir des richesses nationales. L'État a le devoir de les redistribuer équitablement et de garantir le droit au développement. Article 59 de la Constitution. Tous les Congolais ont le droit de jouir du patrimoine commun de l'humanité. L'État a le devoir d'en faciliter la jouissance. Ah, mon frère, ma soeur, Balabi, l'État a le devoir de les redistribuer équitablement et de garantir les droits au développement. Le monde développement depuis Maréchal, développement. Si vous avez un Congolais, vous avez beaucoup de constitution. Et ça, quand vous avez nini esengai na bakambi ya mboka basala. Pona nini soki ba mengi ko sala ta mukie po basala ka penza te o constitution esengi. Bilo betela ngomba bo pwani. Nani zoba? Ndeko ngai eloko la papa moko atindi mwana na ye na classe. Afuti minerval. Bongo mwana na fin de l'année azui papa zo se plaint zo baluka na mabela papa. On dit ba te mwana na ozwa. C'est que sous classe te. Ndeko ngai Bible makomi esantu elobi na ngai eloko asikana se ya moi ezalité. Bandeko bokoti aux affaires. Avant bokota boye baki déjà passe ya population. Bongo population et pesa ki bino semblant ya confiance dans l'espoir que beaucoup améliorer conditions. Botika koko sabiso na bamakile lewana. Balobi l'État a le devoir et l'obligation de faire à ce que les Congolais ne soient ici qu'à Zali, à sentir qu'il y a ça dans Mboka. Et Zali passe en plein 21e siècle. Tout ça qu'on vit dans Mboka, on a 4 capitales. Et ça, on a bateau, mais la ramaille, il y a forage.
Tous un barrage électrique ya munene koleka e Afrique. Oh balobi na biso et ko alimenter Afrique mobimba. Mais na kati ya Congo central, ils ont un territoire où batu ba mona na l'utilité. Na Kinshasa n'en parlons pas. Courir comme à prière. Pourquoi oza konyo ko beta maboko na bato bazana lotomo ya kosala me bosala yango te. Tala tina biso atomi tuna nani zoba. Nani zoba ndeko na ngai. Ozali ko betela maboko bato bazali appelé ya kosala eloko moko songolo. Bazali appelé ya kosala ete bozwi ya Congo ekota na ndaku nyonso ya bana Congo. Rotuna ngai amende ko kila. Bango ba kosala ndenge nini po bozwi yango ekota na bana Congo. Mais ezali na kovandisa ba administration. Enfin que to comme na administration ah na mboka na biso, je vous dis la vérité. Ce qui te cause la sincère entre nous, administration, ezala ranangote. Ah, ezaka bamboka bakombo ya batu na bamboka ya batu. Nana tindi yo. E uchi wapi? Mutu azana kati ya fonction na ya l'État. Azana kati ya bureau ya l'État. Oye kaka po a signé asala musalo bafutaka ye. Oma ezate. Ndeko na ngai nani zoba. Boyebi ezali facile bandeko na ngai ko akize batu ya likolo. Meto mekana ko mitala na mosala oyo za kosala. Pona musala na yo. Est-ce que ba Congolais bazaka fier nango? Okomi ndaku na yo bio bongisi lupangu na yo kitoko bapaya bakoya. Mosui matiti wana obwaki yango na balabala ya l'État. Iwana bongisi Congo. Olingi na ngobila ya. Atako bangobila yango. Topena ba ministre, ba député provinciaux. Basala ga eloko malonga te. Mais yo bandana nous kobongisa. Okotonga ndaku na yo, ozwi puis perdu o cheli banda. Soki mbule beti o débouché yango, salité no sweke kuna, ozo mituna te, kuna bande konanga ba Congolais ba kosuka ndenge nini? Nani zo bande konangai? Yo nangai tozana courage ya ko indexer ba autorité politique. Yo nangai tozana makasi ya ko indexer ba autorité politique. Mais bongo biso moko comportement na biso, est-ce que tozali ko sunga bande kona biso ba Congolais? Batindi yo osala mosala. Bongo na mosala na yo ozolukande yo zwa kaka mbongo. Et le lenge yo kozela mbongo etali yo te. Okomi ko torturer Congolais na kati ya mboka na ye. Et que ndeko na yo Congolais ato vivre lokola mopaya na kati ya mboka na ye et puis oza fier. Yo bureau de. Yo je ne sais pas ce qui service ni à l'État. Au mwana moto wape pai. Au mwana 207 taximen wape pai. Okangi allez na poko yo wana nyangwe. Yo wana bandal mo grosso. Bako bela yo boss papa. Boss na kanyaka ndeko na ngai natuni nani zoba. Ezali pasi ndeko na ngai pambate kotali sama ndenge mboka na ngana yo Congo RDC eza kotambola ya koloba ezali mingi. Mais ya mutuya ezali totala na en face. Tomitu na peto yeba. L'article 59 la Constitution de Biso, l'article 59 la Constitution de Biso, tous les Congolais ont le droit de jouir du patrimoine commun. Dekonangai. Nayebi motomoko na lopoto loba peuple nyonso emeritaka lolengi ya bakambi na ye. Mais on a besoin peuple congolais to lamuka. To lamuka ya lamuka te, mais to lamuka ya debout congolais. To la ini après ben fort nyonso ba papa basala. Et puis to la ini pour que to ramener mboka na biso liboso. Ndeko nanga soki osolo lingi Congo kende liboso. Yo nanga to longola eloko moko fanatisme. Tongola ba pensée tribale, les pensées tribaux. Oyo ko za kati na biso. Ndeko na ngai biso na mouvement citoyen 4C to lobaka yango pe na lobi yango lelo. Congolais nyonso ande konanga. Oui. Pambate, les hommes passeront et les institutions sont censées de rester. Quel genre d'institution oyo kotika pour na lobby ya bana yo? Ebele kati na bino, tope kati na biso. Ba ko luka kokoma ba député lelo ko kota na bokonzi lelo, alingi akota te po asepeli. Mais alingi aluka nde moyen ya ko changer social na ye. Bana ye ba na poto, batanga na mikili ya libanda.
Mais na mikili libanda na lobaka ngo tango nyonso. Bato mosusu pe babundaka na kati ya mboka na bango po mibeko ebatela peuple na bango nde yango bino bokokende kuna nini o bino bosala mpo na mboka na yo. Bokoma kokoselaka nyonso président nyonso ba autorité mais yo poza autorité mokonzi ya mokie azalaka te nini oyo ozosala mpo na bakongolais ndeko na ngai nazosenga na bakongolais toyeba yango ke l'homme politique aza na devoir ya kosala kosala nini kosala oyo mibeko epesi ye kosala ndingisa kosala mpo na nini kosala mpo ya koluka ete bakongolais va se retrouver wape epai bazali ezali pasi ezali mawa en plein 21e siècle homme politique na mboka na biso azalaka kaka intouchable tozalaki na Mobutu justice ezalaka bien te Kabila kutu koloba te justice ekufa bon le retour na président Félix Tshisekedi ye moko azo reconnaître que justice eza bien te ndeko na nga totala en face makomi esa tolobi na biso seule la justice élèvera une nation. Parce que toi dans mboka oyo bakambi bazo reconnaître que justice wana eza te eza bien te. Parce que tu allez élever en quoi? Talatina biso 4 to bengi bino nyonso ba congolais to sangana. Totala, c'est quoi la justice? La justice est dans la branche ébélée. Mais toi maintenant koyeba o ezali facile à interpréter, c'est notre constitution. To luka koyeba, que dit la loi par rapport à la gestion ya mboka? Nekonanga le Congo eza kaka ba parti politique na binote. Congo eza pe province oyo zali ko kambate. Toza il on a 26 provinces. Toza na plus de 100 millions de population. Nekonangai. Pona nini motema mabe. Yo lingi kaka bozu ya mboka et tourner kaka pa na yo. Article 59 le Congolais nyonso ana droit ko jouir na kité mboka na ye. Yo kité mboka ezaka secteur oyo zali. Yo comment on dirait mboka ndaku na yo to famille na yo to parti politique na yo nani zoba yo peuple ozo betela maboko balobi na biso mwana oyo afingi papa ya muninga akuyipe kofinga papa na yo bongo moto ya kontina bokonzi awala kisabino ke ya to favoriser ba membre parti na ye pour avoir autorité morale ndeko na ngai yo te muto banda Congo yo pete ndo kosukisa yango Congo ezali kaka parti politique na binoté atabo commission regroupement politique na ba autorité morale ezali kaka yango ndete Congo sikete nzambe tata wape pa yazali na lola atinda molimo mosantu na ye awa na se epesa yo bwania ya kolongwa fanatique ya koyeba ete Congo ezali ekolo bongo ekolo etambolaka na mibeko tobunda na tina ete mibeko eleka bato na makasi elke mibeko yango eyebana pona ko sala pona bolamu ya ba congolais pamba te congolais nyonso il faut agir na droit ya mboka na ye ko banisa mata na mai ya pamba tikete nzambe ya pambola mboka Congo merci na yo landaki ezali na temps muke 30 minutes ya émission pesa biso ba vie na yo ba intention na yo tokoyeba kobongisa pamba te ensemble nde tokende mosika nzambe ya pambola mboka Congo nzambe ya pambola bana ya Congo pe bakambi ya mboka na biso pamba te Congo égale congolais congolais égale Congo soki ososoli te nga na kotuna yo ndeko nani zoba